Salut, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Dieu nous fait grâce aux alliés. Merci de m'abonner. Nous allons pas pour la vidéo. Merci de m'abonner sur la vidéo. À partenaire depuis Afrique. Que Dieu vous bénisse. Alors, vous s'abonner à Victoria Cuisine TV. Au commis Victoria Cuisine TV pour bima parce que tout le monde la cuisine tout ça Victoria TV. Mais yo sur le comment Victoria Cuisine TV pour et apparaître na écran na yo topi na téléphone, topi na tablette na yo, topi na ordinateur pour s'abonner. Alors, vous s'abonnez massivement. Nous avons apambola bino. Merci à bandeko vous avez qui n'a en ligne la fois passée. En tout cas, na mon qui chaleur na bino. Nous avons akanisa bino. Voilà, yo pe mususu o yebite to comme na ba live na biso a premier o ya kapé ko soutenir et ko sala malamu. Voilà. Alors, sans plus tarder, les lots tozo partager sujet moko oyo etungisa batu nyonso ezala bana nzambe ezala ba païen et dérangeaka. Surtout beaucoup plus bana nzambe. Sujet wana et dérangera bango au moins mona nzambe azu ko se comme il dit ça à propos, à cause il y a si jeunes qui n'ont pas siko. Si jeunes chez Ali, pourquoi tu as peur de l'enlèvement? Pourquoi tu as peur des retours de Jésus-Christ? Pourquoi tu as peur? Hein? Pour un nini, au banga qu'enlèvement, tu peux au banga qu'un retour il y a Jésus. Et ça va chrétien, mais les soins c'est va cahier sur zozonga, banga qu'à monter mais combien pou azobanga, au banga pour un nini. Mususu lobi yesu ayana nutingana na balite. Mususu lobi yesu ayana nutingana na zoom salate. Mususu lobi yesu ayana nu na selba projet na ngana nu esalamite yesu ozonga ndenge nini. Mususu lobi yesu ozonga na ete fin du monde exalté, fin du monde exalté so mutakufi fin du monde na yango wana. Na ba pasteur musu na yebi pe baloba biloko wana. Mais lelo, na koyi sabino, c'est archi faux, fin du monde des êtres so mutakufi, de fin du monde na wana. Non, pour na collection ke, banda mokile banda, bat banda kokufa. Et ça fin du monde te. Si na ndenge yeso ya, azaki azo sexo bakufi, bat musu a sexo ki ba monte, et ça fin du monde te. Ce qui fin du monde des aki wana me yeso sexo Lazare, hein, ben Lazare alinga tika la pour fin du monde na ekoki. Alors ndeko, fin du monde ezate ke soki muta ku fin de fin du monde ya mwana. Non. Bible esi biso nyonso ekoleka me maloba nzambe ekoleka te. Ezate ke ndenge Seigneur esi biso ke nyonso ekoleka maloba neleka te, ezate ke Bible etikala wana. Non. Ezake makambo ebele na mokili oyo musu ekokisama na ngote. Musu pe ekokisama. Maloba batu ekokisama te parce que batu musu balakaka bakokisama ba promesse na bango te. Mais maloba nzambe oyo alaka biso ekokokisama ekoleka inaperçu te ke eleka bongo esili. Non, ekokokisama. Ndenge Yesu alobaki akozonga, bien aimé akozonga. Ndenge Yesu alobaki enlèvement ekosalama, enlèvement ekosalama. Ezate ke mutu so akufi fin du monde ne yango wana to pa enlèvement ya mwana. Non, wana enlèvement te. Enlèvement ko sala mapenda ndenge Bible lobi penza ke ba o bazana ba o bakufaki liboso kati na Yesu ba ko sekwa ba ko batombe na bango efunga ba ko bima ba mati ba o pe bazana bomoi biso o tozana bomoi pe to komata penza boye nzoto oyo kolimwa to limwe nzoto pe limwe to kiozo nzoto asika na lola. Enlèvement penza eza pe ezali. Pourquoi au banga la fin du monde? So ba yexo ka sujet à fin du monde, monter me kombeto pou. Au banga ngo parce que o tie ordre na vie na yote. Au banga ngo parce que ozo tambola na obanga nzambe te. Mutu ya tambola na obanga nzambe azaka ne sengo kutu enlèvement salama. Prière na ekutu ezalaka chaque jour na nzela zo ba Seigneur. Enlèvement ngata sikoyo, enlèvement ngata sikoyo na matananga, enlèvement sana mata sikoyo na kende nanga. Mutu oya banga nzambe o viniza en ordre. Mais mutu abanga nzambe te, anzimela Yesu me azana makambo ba cache, azana makambo mabe asalaka, azana ba comportement moko bizarre oyo kaka yebi, motema na yebi, nde batu wana babangaka enlèvement, nde batu wana babangaka fin du monde. Pourquoi tu as peur? Il y a fin du monde. Pourquoi les chrétiens babangaka
fin du monde soki oyoki kaka ke Yesu azozonga fin du monde okomi kobanga okomi komituna eske na komata eske na kozala eske na kokota soki deja oza na bakestion wana oza sur te na assurance ya salut ndeko na ngai na kosenga na yo oyeba na kokroire que oza déjà sauvé parce que Seigneur Jésus-Christ a sauvé qui yo déjà na croix ya Golgotha azwaki place ya yo na nga apesaki biso assurance ya salut parce que amemaki oyo ezalaki bapeshe na biso ye azwaki punition oyo nzambe alingaki apesa biso Yesu azwaki yango. Alors yo komituna lisusu te ke eske na kokota fin du monde ekomi kobangisa yo non ndeko na ngai kobanga fin du monde te fin du monde eza délivrance na biso oyo nzambe abongisi mpona kolongola l'église na ye na mokili oyo biso nga na ye oyo tonzimeli Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur biso nde toza église ya Seigneur Jésus oyo akoya kozwa yo oyo oza mwana nzambe osengeli na yo tobanga fin du monde bato bakobanga yango eza bapayen baoyo bayambi Yesu te baoyo bazotambola na ténèbre parce que Bible esi biso na 1 Thessaloniciens 5 chapitre 5 elobi eke bino boza lisusu soki otali na 4 babake bino boza bana ya lumière boza bana ya ténèbre te po jour oyo yango oyo Yesu akozonga esurprendre bino non bino boza bana ya lumière jour wana ekosurprendre bino te jour wana ekosurprendre baoyo bazobanga nzambe te baoyo baza bana ya ténèbre. Alors bien aimé kobanga te pour la fin du monde eza na bandeko ebele balingaka koyoka ta te ke fin du monde eza au monde pas un chrétien yamba Yesu comme sauveur et Seigneur comme Seigneur et Sauveur plutôt au monde azobanga fin du monde azomituna ekozala ndeni eske na komata soki oza na baduti wana ndeko attention ezolakisa déjà ke oza na foi te ke Yesu asauva yo tokokota lola na misala na biso te tokokota lola na bapriere na biso te tokokota lola na grâce. Et puis na nzela ya konzima ntango ozonzima ke ngai nakoya nzimeli Yesu oyo naza sauvé déjà esika na ngai eza na lola mpe ozotambola na kotosa maloba nzambe yeba ngo oza déjà candidat ya lola Yesu ntango akozonga akoyamba akomema yo selon foi na yo mpe grâce na ye. Mais ntango yo oza na badoute oyamba Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur mais oza na badoute kati na yo ozonzima te ke okokota lola ozonzima te so batuni yo okokota lola so olobi kaka na kokota ya mbebo me na motema no oyebi ke ozobanga ozoyeba te batuni yo okokota lola obi na yebi te nzambe moto ayebi non nzambe ayebi te yo nde fo yeba. Il faut une assurance et un salut. Dans le cas de mon thème, on est sûr que Jésus-Christ a coupé a sauvé déjà, a sauvé. Alors, à l'obi qui a koya, on est lié. Après, si on pouvoir, il y a comme un nzambe, botami sous selon volonté, abatute ni à makila, ni à chair, mais selon la volonté de Dieu, wanande, kokota, royaume de cieux, ake ko bonse la biso et sika. Nga nazo croire qu'il nous a déjà sauvés et puis Jésus-Christ a quoi kozwanga tokomata na ye. Tant oza na foi wana grâce à nzambe loko apesa likolo na yo yeba okokota lola parce que Yesu ndaza visa lola. Visa déjà batia caché na motema na yo pa oyambi Yesu tant oyambi Yesu batia caché mamo ya kombo Yesu au nom de Jésus. Le nom de Jésus-Christ na motema na yo ba combien mo déjà ba beti caché wana ya mo déjà laisser passer na yo pona kokota lola tokokota ngo na grâce. Alors kobanga fin du monde te komi koloba pete ke na yebite so na kokota nzambe nda yebi non ndeko wana oza na doute oza na assurance ya salite yeba lelo oyo soki Yesu azongi okoriske otikala parce que oza na doute eza déjà péché manque ya foi ozo douter œuvre ya croix ozo douter musala oyo Yesu asalaki na ekulusu mpona yo. Alors qu'on banga te izala na assurance wana ya salut que Yesu Masiya a sauvé yo okokota na lola. Zala na foi wana pe tambola na kobanga nzambe. Kobanga na fin du monde te eza pe na ba chrétien mususu lelo azolinga te koyoka lisolo ya fin du monde alingi te ba yose ke Yesu akozonga. Azoba ke Yesu akozonga te. Yesu azonga pona nini? Ngana na bali te, ngana na boti te, ngana na voyager te, ngana na sombi ndaku te, ngana na komine na zolinga na koma te. Yesu azonga aya pona nini? Yesu aya nanu te. Po nini kana tour na biso nde Yesu azonga. Biso ngana na uto bala sika, na sepe na libala na ngate, Yesu azonga pona nini? Ndeko na nga.
okomona pe muta bongo oza chrétien siko ki chrétien na eza wapi parce que faut yeso zonga po azwa biso po tomata ozolinga te baloba likambo ya yesu akozonga ndeko na ngai soki ozalaka na makanisi wana ozalaka na maloba wana se repentir senga nzambe alimbisa yo bible esi biso akwa bon oganye nyonso mokili oyo operdre ame na yo yo ozolinga te yesu azonga mpo yo nanu obali te mpo na osombi bandako te mpo yo nanu ovoyage te mpo yo nanu osala eloko ozolinga osala wana te yango ozolinga te yesu azonga ndeko na ngai yo oza na poso tika na mokili oyo akwa bon oganye nyonso wana operdre ame na yo parce que tant yo ozolinga te yesu azonga c'est-à-dire ezolakisa oza nano na amour du monde oza nano na passion ya monde oza nano na désir de la chair olingi mokili oyo bible elobi bato baza ami ya monde baza baennemi ya nzambe yesu alobi bolinga mokili oyo te bolinga mpe biloko eza na mokili oyo te biloko eza na mokili eza makambo mabe masumu kolangwa ekobo lokuta bamakambo olingi kozala materialiste olingi oganye mbongo nyonso mokili osomba bandako osomba biloko nyonso ezala ya yo olingi nyonso to ezala yo okomisi mbongo lokwa nzambe na yo okomisi biloko ya mokili lokwa nzambe na yo ozo esika nzambe otie mbongo akomi nzambe na yo bilamba akomi nzambe na yo mwasi akomi nzambe na yo bana na akomi nzambe na yo motema no eza na kati ya makambo ya mokili oyo tango yo lingi yango bongo esika nzambe eza na motema na yo te yeba yango okomi ennemi ya nzambe yo ozoboya yesu azonga aya te mpo yo nano obali te mpo yo oza ami ya monde mpo nano osombi bandako te mpo yo nano okomi soki nani te ozolinga okoma yesu aya te mpo oza ami ya monde yeba yango ntango oza ami ya monde okomi ennemi ya nzambe aussi longtemps oyo lisusu eza grave aussi longtemps oza sikoyo chrétien mwana nzambe oyambi yesu na vi na molingi te yesu azonga ndeko na nga soki olingi te yesu azonga yeba yesu akozonga na ye mpo bible elobi nyonso na mokili oyo ekoleka me maloba nzambe ekoleka te elingi koloba ke makambo nyonso to ozomona na mokili oyo bandako bilamba banini ekoleka ekolimwa esili pe bato bakoleka balimwe pe basili baotanga so bakombo na bango te me maloba nzambe nyonso aloba ekoleka te ekokokisama ndenge yesu aloba akozonga na mokili oyo lisusu bato nyonso bakomona ye akozonga ndenge yesu aloba alaka biso enlèvement ekosalama ndenge yesu alakaki mokili oyo ekokufa makambo mabe ekokota mokili oyo nzambe akodétruire yango ekokokisama maloba nyonso yesu aloba ekokokisama alors yo olinga te yeba yesu akozonga yeba enlèvement ekosalama alors soki olingi otikala na mokili oyo otika kovanda na mokili otikala kosala bavi na yo otikala kosomba bandako na yo oboyi no enlèvement yeba enlèvement kosalama biso baoyo tozozela yango tokomata alors yo oyo olingi yango te okotikala ntango kotikala awa na mokili oyo yeba okosomba mpe bandako yango okobala na yo mpo okobota na yo ndenge ozolinga wana me ekozala na bakondition nini mpo soki enlèvement esalami église emati tokei yeba molimo santo pe akozala esu te grâce à nzambe pe eza esusu ala nse te molimo santo pe akomata ye na lola elongo na église grâce à nzambe pe ekokende alors mokili ekotikala molili bible elobi sanzi ekokweya ekoma makila moyi ekokweya baetoile ekokweya batremblement ekosalama bacatastrophe esalama na monde entier kimi ekozala te bato banda kokima banda kokeluka liwa ekozala te badege kosalama soki enlèvement esalami soki pilote ando okumba avion azalaki chrétien ando obanga nzambe ase préparaki ntango enlèvement osalama pilote aza enlevé avion etikali sans pilote sort avion wana ezala nini bacrash esalama baaccident ya batrain ya bamétro ya babis ya bavoiture batremblement bacatastrophe esalama yebisanga sikoyo na modele wana nde olingi otikala
na osepe na libala ngo na modèle wana ndoko tika la po sepe na ndako ozolingo tonga to pe na vie ozolingo sala wana to pe na poto to pe voyage to pe loko ozolingo sala te ndeko na nga. C'est mieux ya koyeba kozela enlèvement ya koyeba ko compter pa nzambe. Tia motema pa nzambe tika ko tia motema na biloko ya mokili oyo ke eloko boye nano esalami te na vie na nga Yesu azonga mpona nini. Non ndeko, nzima Yesu nzima ye azonga. Tia motema ne pa Yesu longola ya motema na biloko ya mokili oyo tia ordre na vie na yo. Soki Yesu alaka yo voyage alaka o libala eba ngo ate tikali ba seconde mpona ya akosalaki ya kokisa oyo alaka yo akosalaki ya kokisa oyo aloba na yo. Mais premièrement yo tia motema nano epa na ye kotia motema na biloko ya mokili oyo tolobaki Yesu azonga te ngana na bali te osino ta ye nde mutapesaka mabala ngo. Yo tia motema epa Yesu kobanga teke na ngana na kombo ete ndenge nini enlèvement salama ndeni mukolo suka ngo ezala ndeni yo kobanga te. Yo kobanga te parce que enlèvement wana eza pona délivrance na biso bana nzambe. Nzambe alingi te to vivre colère na ye oyo kotikala koleka na mokili oyo. Alingi te to vivre ba catastrophe oyo kosama na mokili oyo. Nzambe alingi te. Yango wana alingi alongola biso avant. Alingi alongola biso avant. Yango alingi alongola biso avant poto subir ba makambo ekotikala koleka na sima te. Ba trouble kotika la koleka na sima. Nzambe alingi te biso église na ye to vivre yango. Yango alingi alongola biso avant donc a épargner biso na colère à venir. Enlèvement eza pona bien na biso bana nzambe. Kozonga na Yesu eza pona bolamu na biso. Yo za mwana nzambe kobanga esusu te. Koloba esusu te ke Yesu azonga po anini. Mkola suke koka po anini. Koloba lisusu te parce que soki otika na mokili o otika na kimia te. Tango yo otika olingi ki otika na mokili o Yesu aya te mais Yesu akoya na ye. Azwi ba o bakolinga komata ba o bazala prêt. Azwi bango. Yo soko otikali osambela Yesu nini parce que na moment na soko olingi osambela Yesu bakoboma yo. Persécution ekoma. Persécution ekoma. Bakoboma ba o nyonso to ba osambela Yesu. Bakopekisa bato basambela Yesu kozonga kwa neti na tamba apôtre nde ba apôtre bande ko boma bango pona kombo ya Yesu tango ne kozonga après enlèvement. Siko mutu ako persévérer nde akomata siko na deuxième enlèvement mais akofuta prier moko osopa makila na yo moko poko talola. Mais ceux qui lo ba ba kati yo loboko bakati yo lokolo pona Yesu est-ce que yo kondima oko supporter douleur wana oko supporter mote ndeko bako kato lelo nzimi na pasi on attend omona ba ye lisusu okobanga oko céder okowanga na Yesu okowanga na Yesu. Alors ta yango yo profiter na salut oyo Yesu apesi yo azwi esika na yo po yo kota na premier enlèvement pour vivre ba pasi wana te parce que yo moko kokoka te kobanga te ke Yesu aya pona nini permettre loba Yesu aya aya kozwa biso tomata parce que soki otikali pasi ekotikala ya makasi okoyoka pasi ya makasi douleur mawe kozana mokili ngana sina mona après enlèvement makambo ekotikala koleka. Seigneur asala nga grâce na koka ndoto wana te na koka ndoto wana te vision na koka ngote. Il faut ezaki na ba 2013 ou 14 na mona enlèvement salami batu batikali trouble na moni grand tia na nga mati na mwana batu ba mati biso siko batiki biso na ba petit frère na nga mibale totala makambo ekoleka ansima ndeko ezalaki somo vision na koka te batu bazolela mai batu wake komibwaka mai ekomi makila na moni sango moko alati bilamba basango ye patikalaki aza pasteur mais alati bilamba ya noir neti basango neti bato orthodoxe alati bilamba neti ya bongo ye patikalaki siko azaki na mai wana bato bazoki siko kokangama na ye baba ni padre sambela mpona biso sengela biso mawa nzambe bato badiembeli ye na makolo na maboko donc ye patelemi ka wana donc bato bazokende kodiembela ye na nzoto bato bazolela trouble na mokili molili kini eza te panique ya modèle wana. Batu nyonso bazokima batu nyonso bambangu batu na bandako bazate batu libanda bazokima bakeluka place ya kobomba mabandeko
na kokaki vision wana te. Padre wana pas ekina mai wana mai ekomakila padre wana pe amemika po ya bato wana donc bazolela. Désolation, soda moko ta géant. Bazo ke siko kokota na ba bisika o bato bando sambela o batikalaki. Bazo ke siko kokanga bango po batia bango marque wana ya bête. Batia bango marque wana par force. Bazo esa bango batika ba renoncer kombo ya Yesu. Ceux qui ont renoncé te bazo bête bazo tumba bango ba moto lokwa bazo tia ba mabende na moto ba tumbio na loboko pona ka o renoncer. Ba o bazaki ko renoncer bazo tia mo ba marque. Ba o ba renoncer te ba simba mi bazo bondela bazo prier ti ba yaki ko ezala libérer ba mati. Na surtout que bezaki na pongi na koka kite na lela ki butu mobimba journée na mobimba nazaki triste nazo lela nazo senga ma nzambe ndeko nanga toyoka ngona sango nzamba mekata ko lakiso ndenge kozala okoka te tolonga na distraction. Bible esi biso na 1 Thessaloniciens chapitre 5 Bible lobi pour ce qui est des temps et des moments vous n'avez pas besoin frères qu'on vous inscrive. Na o itali temps pe moment toi na besoin te ba komela biso ango. Parce que balobi car vous savez bien vous-même que le jour du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. Abi po boyebi déjà bino ba obo yambi Yesu ezana tina te ba komela bino jour Yesu ozonga ezala jour nini ezala na tani ezana tina te parce que bosi boyebi déjà que mukolo o Yesu ozonga ezala na butu lokola moyibi ndenga yaka pa kota ayiba ezala mukolo o lokola moyibi akoya lokola voleur yango na bo veye pe bozala sobre ndeko mi bongisa yo obanga la fin du monde yo obanga ka Yesu azonga te. Ils ont laissé quelque part que au tient ordre dans la vie na te. T'as un mot tient ordre dans la vie na parce que vous a déjà sauvé, vous a mon la lumière. Pourquoi ko banga venu ya maître na yo, ya seigneur na yo, ya sauveur na yo. Ko banga mo pourquoi? Parce que quelque part ils en a mo ba des ordres moko ils en ont na vie na yo. Alors les lonza bazo senga au tient ordre, autant la vie à sanctification. Sur comme autant la vie à sanctification, ko banga banga lisusu te. Ko en assurance ya salut, ko wana poser la mukolo wana, ko zala toujours prêt. Ko bongama déjà. Yeso le bien oya le quoi voleur. Ceux qui bozana mutu moko la kibino na quartier, abina ko ya ko yiba bino na butu. Na se na butu na bola la te. Boko veiller bozana ba instrument na ba arme bozo zela. Po soka koti kaka boyebi ke moyibi ko ya lelo soka meki to kangae. Eza pendenge mo ndenge Yesu yebisi biso. Alobia ko ya ko voleur. Ezete ki aza voleur. Non, abia ko yendenge voleur ya ka voleur à la karaté aya ka brisque. Alors biso to veiller to za la pré. Na to veiller na ba prière, na autant la parole de Dieu, na ko se sanctifier du jour au jour, ya ko senga force à Saint-Esprit. Aide biso sunga biso afin que jour ango yeso koya akude so toza prêt toza na kati ya ba prière toza na kati na ye azwa biso to kende toza la surprise parce que jour ango eko surprendre ba tebele biso ba oto yambi yesu toza la surprise ba to boza la surprise ba o baza ba na ténèbres ba o botambo na molili nde ba koza la surprise biso ba oto yambi yesu toza la surprise parce que tozo tambo na lumière toza ba na lumière na 4 nango aba lobi balobi nini na kata balobi mais vous frères vous n'êtes pas dans les ténèbres pour que ces jours vous surprennent comme un voleur. Abi bino ba obo yambi Yesu bino ba frère boza okati na Yesu mukolongo eko surprendre bino te parce que boza na kati ya lumière boza na kati ya ténèbres te pour mukolongo surprendre bino mais le quoi boza na kati ya lumière mukolane eko surprendre bino te. Mukolani ko surprendre binote parce que bosi boyebaki que Yesu akoya le quoi voleur alors to veiller to zelaye to bondelaka to zala toujours na persévérance to stambola toujours na kobanga nzambe to zelaka to zala toujours na communion na molimo saint to zala toujours na intimité na Saint-Esprit na moment nande Saint-Esprit au sala biso ke to zala vraiment prêt pour préparer mitema na biso pour la rencontre ya Seigneur. Tous à la surprise. Ba o ba aux a surprise ba païen. Ba païen de ba to nde baza na kati ya ténèbres, ba onde ba ko banga. Ata pe musu pa sambela matambola na ténèbres yo ko kosa alati poso meme motema ni azane koi. Azane lion, azane léopard, azane loup.
yenda kobanga jour wana po ayebi ki aza ya nzambe te aye kocamoufle na kati ya bana nzambe azani ya ténèbre nde ye moto akozala kobanga parce que jour wana ekozala surprise mpo na bango mais biso baoyo toyambi yesu jour wana ekozala surprise mpo na biso te jour wana ekozala jour esengo mpo eza jour ya sali na biso jour ya délivrance na biso yesu akoka koenleve biso yango wana ndeko kobanga fin du monde te kobanga retour ya yesu te zala nde pre yo mwana nzambe zala na esengo zala na kimia bondelaka prepare motema na yo bongisa tokoti na nia sika so oza na baproblème na bato bongisa na bato wana limbisa baoyo nyonso basala mabe senga pardon bongisa na bango bozala bien soki oza na makambo mosusu obombola motema longola makambo wana se décharger na croix ya jésus pesa yesu mikumba na nyonso tambola bien kotambola na kati ya désordre te lelo namona bana nzambe be baza na distraction makasi surtout na bainternet oyo babimiseli biso ozwa tambola ya kokanga bafoto bando bana kokanga bafoto banda ntongo otie na instagram otie na whatsapp otie na facebook bafoto ozwaka tan otanga bible te ozwaka tan intimité te na saint esprit tant on nyonso lekisaka na facebook na whatsapp kotala kokomante yo bakommentaire ya babilamba bato balati bakommentaire ya banini ya basuki ya bato nde basali ya baoyo nde basali babétise ya banidita bato ale mutakala mutu kuna tie yo soki ekokomante yango ozoka na kati ya distraction ozobosana ke oza mwana nzambe bible elobi chaque chose à son temps même na internet mpona biloko ya malamu oyo kotala nde so toyoteya boye omona bwako ya olanda te kaka mwa moke bayo olanda soki batie eloko ya mabe ya sali te na bana nzambe nyonso oleba ya kosoutenir biso bandeko na bango tozopartage biso tozwi courage ya kopartage bonne nouvelle baya kosoutenir biso bokoya kosoutenir biso te bokoke kosoutenir bato bazosala propagande na satana bato bazolakisa baminidite ya bato bato bazoloba makambo ezanga ntina makambo ya mabe oyo eza ya kisongisongi ya bakombo ya bato botondi kuna boke kokomante botondi kuna boke kosoutenir évangélisation ya diable mais oyo eza ya yesu bozobeta yango kara yebisanga soki bozokontinue bon bozolinga kosoutenir même œuvre nzambe te jour yango bokozala surpris soki otikali ekozala terrible mawa mpe désolation déception kozala makasi mokolo wana yango wana ndeko na nga changer conduite na yo na 2022 tambola na crainte ya éternel longola babuzoba nyonso okotisa na kati ya vie na yo soutenir mosala nzambe omoni moninga azosala makambo ya nzambe azoteya parole de dieu azofortifie bandeko yaka kosoutenir yaka kosabone yaka kotia commentaire yaka kopesa commentaire no ezala mo ya encouragement mpo ndeko aévolue acontinue kosala mosala nzambe aussi notayo aussi courage wana te mais ntango yo ozoya kosoutenir maloba nzambe oyo tozoteya awa eza ozoparticipe mpe na évangélisation ozoparticipe mpe na mosala nzambe emata yango wana ndeko to changer kobanga fin du monde te soki ozosenti kobanga fin du monde c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas en toi ou soit diable azoya kobangisa yo mpo ozana kobanga bondela bisa saint esprit apesa yo makasi afortifie foi na yo alongola kobanga wana veiller pe prier et puis tozala sobre parce que mokolo yango ekozala donc surprise makasi alors eya kokuta biso toza prêt mpona kokende na yesu elongo ekuta biso te toza na kati ya banini ya badiscussion na kati ya binemi na kati ya makambo ezangi ntina ntango mokili yango ndenge ezokende atamba moma oyo ezolobela bino eloko te soki bapaye bayebi kwe kotanga basigne ya fin bazokomprendre ke maloba oyo ekomoma na bible na apocalypse yango oyo ebongo yo mwana nzambe koma ozokoka kodiscerne te tanto za longola koyimayima longola kanda longola jalousie longola lokuta longola koko makambo ya mabe otalika mutu boyebi ete oyini ye longola esprit eza ya satana azosala bongo mpo otikala na mokili oyo ndeko na ngai changer conduite na yo changer façon na yo ya kozalela enlèvement kosala mabriske ntango yo oza na baconduite ya mabe esalaki oyo bandobanga fin du monde oyo bandobanga enlèvement esalama te yesu aya nanu te ndeko na nga olingi olinga te yesu akozonga enlèvement osalama mais yo bongama bongisa etamboli na yo zala ntango nyonso ya kopurifie motema na yo ya kosenga pardon tika bisengo mokili yo mpo oyebi na yesu to yamba yesu te yamba yesu
tika nanu makambo mokili oyo eza na ntina te, pesa vino epa Jésus Christ. Osali bambiance trop, osali nyonso tu ya mokili oyo, osali kombo, osali nyonso epesi yo eloko moko te, ememeli yo kaka malheur na basusi. Meka sikoyo kopesa vino epa Yesu. Meka sikoyo kopesa otala oyo ndenge Yesu apesaka kimia, ndenge Yesu azalaka, ndenge Yesu achangeaka bato. Pesa sikoyo epa Yesu. Omeki dana mokili oyo nyonso pesi vino na mokili oyo eloko ozwi te, ozwi malheur. Alors pesa sikoyo vino epa Yesu. Yebisa Yesu na lingi otambusa vino na nga, limbisa mabe na nga nyonso. Kota na motema na nga, na lingi ozala Seigneur pe sauveur ya vie na nga. Effacer mabe na nga nyonso. Koma kombo na nga na livre de vie na yo au nom de Jésus. Amen. Yesu akota na vie na yo. Landa malobo na lobi omona Yesu akota na vie na yo. Yo oyo yebi Yesu za mwana nzambe, tika kobanga fin du monde. Tika kobanga fin du monde. Yesa Molimo Santo fortifie yo, asimba konzima na yo. Molimo Santo asimba konzima na yo, alongolo kobanga. Atia crainte ya nzambe kasi na yo, alongolo ba désir ya chair, alongolo ba passion ya monde, a transformer yo, a façonner yo. Yesa Saint-Esprit façonner nga, transformer nga, longola nga kobango e bangisa nga pour la fin du monde. Parce que fin du monde eza pour na bien na biso ba na nzambe. Poto mata. Yesu alingi te totika ko vivre pasi o ekoya na sima. Donc c'est ça ndeko na nga. Nzambe asunga biso. Asunga biso toza bana lumière, totambola ndenge bana lumière batambola. Totambola na ténèbre te, poto bana ténèbre te. Bato ténèbre baza bato basala misala ya mabe ya molili. Biso toza bato lumière ba oto yambi Yesu misala biso eza na lumière na mwinda boyemuna na miso ya bato nyonso. Alors to marché ndenge bana nzambe ba marché. To tika ba distraction mikolo distraction ekoti trop. Surtout ba internet tu y distraction na distraction bato so comment passer vie na ba mo na internet. Pona kotala ka ba bêtise, batala makambo malamu te. Tala internet tala makambo malamu, makambo epesa nzambe lokomo. O ezope ko contribuer na foi na yo. Alors ndeko ko banga fin du monde te. Tozo kesko ko bonde ya koyisa nzambe. Yo o santa kozo banga so lobi fin du monde ubangi. So abi yeso zo zonga ubangi. Ozo banga po oza no prêter. Ozo ke kosenga ma nzambe na vie na yo. Nzamba okilo ma alimbisa yo, asukolo na makila na ye. Pe ozo ke koyisa Saint-Esprit apeso makasa longolo ko banga, atia crainte ya nzambe kati na yo, a sanctifier yo otambo na obanga nzambe. Afin que mukolo yango yeso akoya ezala surprise po na yo te, mais ezala nde yo o mata. Alors, ozokende sikoyo kobondela na kombo na Yesu Masiya, banda koyisa nzambe aokila mawa asunga yo, après avoir nga koyemba nzembo oyo yo ozokende ko prier, ozokende koyisa nzambe alimbisa yo, ozokisa nzambe aokila mawa na mabe oyo yebi. So poza na mabe te mosanta ka kobanga, yebisa Molimo Santo alongolo kobanga, apeso makasi parce que fin du monde eza pour na délivrance na biso, eza pour na bien na biso parce que Yesu akoya kozwa biso, pe Molimo Santo sunga ozala prêt pour na rencontre ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Voilà. J'entre dans les lieux très saints, j'entre à travers les sangs de l'agneau. J'entre pour t'adorer, toi Saint. J'entre pour adorer Jésus. Seigneur, je t'adore. Je t'adore. Seigneur, je t'adore, car ton nom est saint, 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 Seigneur, car ton nom est saint, saint, oh saint, saint, Seigneur. Quel est point de ta gloire tombe sur nous, quelle est rivière de ton
poids de ta gloire, que le poids de ta gloire tombe, que le poids de ta gloire tombe sur nous, que les rivières de ton royaume coulent, que les voiles de ta gloire nous enveloppent, que les poids de ta gloire, que les poids de ta gloire tombent, que les poids de ta gloire, que les poids de ta gloire tombent. Il est Dieu vivant, il est le Tout-Puissant, notre Dieu, Jésus-Christ de Nazareth. Siko nazoke ko prier pour na yo, yo o bangaka fin du monde, yo o motema ebetaka, yo o pe o tambola bien te, yango ebangisa ko fin du monde. Nazoke ko prier pour na molimo santo fortifié, yo pe manzambe ekitaliko na yo. Tendre Père, merci pour notre moment où car ta parole déclare chaque chose à son temps. Père éternel, oyebaki moment oyo Seigneur Jésus na ekotika ndeko na ngai oyo azolanda partage oyo topalandi na maboko na Nzambe oyo abangaka soki ayoki balobi fin du monde motema ezobeta aza na badoute azondima te ke soki akokota lola to pe te papa nasengi oyo visite ye molimo santu nasengi oyo visite ye olongola kobanga kati na bandeko nyonso pesa makasi fortifie foi bandeko pesa bango assurance ya sali bazala sûr ke baza sauvé pe soki yo zongi okomema biso nyonso pe bango tokokota na lola na tiki mwana maboko no esprit nyonso ebangisaka bango mpona kodécourager mpona koterroriser bango na chasser yango au nom puissant de Jésus de Nazareth pe na tiki ndeko oyo azotambola bien te ezosala ke abanga fin du monde abanga ke Yesu yozonga te nasengi olimbisa mabe na ye maano ekitela ye molimo santu sanctifie ndeko nyonso oyo tambola bien te pardonner Yesu Masia o nyonso tambola bien te Jésus Christ pardonner ye pe molimo santu sanctifier ye afin que opesi assurance ya salut o eza Yesu Christ o confirmant na kati ya motema na ye afin que azala sûr pe azala na foi que aza sauvé au nom de Jésus, pe bandeko oyo, bazolinga mokili oyo, bazolinga te ke Yesu yozonga limbisa papa, pe molimo santu yebana ko faire comprendre bango, c'est quoi oyo fin du monde, pe pourquoi Jésus-Christ akoya pona kozwa biso. Merci Seigneur, pambola malisusu, pamboli vi ya moko na moko, molimo santu, visitez moko na moko, visitez mutu nyonso o alandi émission oyo, au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus, sois béni, sois glorifié. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Que Dieu vous bénisse, vous allez fortifier, yeba ke Yesu kozonga, pona kozwa biso, pona bien na biso. Que Dieu vous bénisse. Nalingi bino mingi, vous abonnez biso massivement, vous soutenir œuvre oyo, Nzambe akopambola biso, akozanga te kokanisa biso ata na eloko moko ya muke oyo tosalela ye. Yango wana kimia na Nzambe eza na mabota na bino nde tomonani mikolo oyo ezoya na kombo na Yesu. Ciao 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 ciao. Nalingi bino mingi. Merci.